Ingeta tozali awa lelo tozo sala moi direct moko ya moke pour arriver ya le traître de la nation oyo akeyi komi pesa ki camarade na ba oyo ba boma biso yango yo tozo belela mokili mobimba etelema mokili mobimba eyoka toko bengisa bandeko nyonso oyo bazali bandeko nyonso tu oyo bazali na kati ya Europe, précisément en Allemagne, Hollande, Paris, Angleterre, tous à la awa biso nyonso tu le 17 septembre. Déjà, tous à la awa na Belgique, tous à la ba sitting déjà où ils allaient demander et pas y'a ba autorité. Ingeta. Tous aux la maman Véronique a tenu la biso invitation pour la yepe abelela. Tous à la chose na sitting na na place ya na côté ya stade ya Ezel na Atomium na palais d'exposition sitting pe sengami wana pour na le 18 tozala wana mama Vero tinde la biso invitation tozo mona invitation te Maman Véro, tine la biso invitation. Donc, to lobi le 17, to rozala na Bruxelles. To dans la grand sitting, et ali autorisé pe na école militaire. Awa la Bruxelles, le 17, contre arrivé à Chilombo. Chilombo oyo azali traître. Chilombo oyo. Akei komisala ki camarade na batu baboma biso peuple congolais na batu bazo silisa bandeko na biso oyo baza na est sans tribunal sans jugement sans nini ba commission ya ba enquête ya réconciliation ba eloko nyonso oyo basalaka na ndenge esengeli sans biloko wana ye Chilombo ake kokoma camarade na bango Ye Chilombo alobi na biso peuple congolais to bosana mama Véronique naza komona yo bien me tindelanga invitation ozali wana me tinda invitation mama tinda invitation pona na kotisa yo soki na moni invitation te na kotisa yo te voilà donc tozo loba ke tozala awa Torotelema awa na Belgique. Wale zali Europe mobimba tozo bengisa. Tolo repete. Ba sitting ezali autorisé. Et grande réunion ezali lobby. Yaba combattant résistant. Oyo azali combattant résistant. Azala sur afungola inbox. Atala na WhatsApp nae. Agomona invitation et pesami pour la tokuta na biso nyonso mokili mobimba toye ba ndenge nini tokosala ba stratégie ya ba sitting wana oyo tosi tobeleli mama Véronique invitation na yo ezo mona na te ozo tinda invitation te awa mama Véronique Tobandeli le 18. Voilà maman Véronique à côté. Maman, il faut une réinvitation. Na salité mon papa. Ah bon? Oui. Na tobele là le 11, le 18. Et vous allez ngi nini awa na Bruxelles. Na belle li bande konyoso oyo bazala amour à Congo. Ba oyo vraiment balinga à Congo. Oh, bah ça vraiment, bah congolais,
Oyo bazlingaka mama Congo oyo aso souffrir na Congo to beleli bino pona ko ya ko bloquer arrivé à Félix awa na Bruxelles. Donc to beleli bino pona le 17 na le 18 il faut bozala wana pona koloba ke bolingi ete boboyé aya na mboka ote boko ki kontimaka jamais attaque président te ya Congo. Sitting wana tokosala ngo le 17 ekozana école militaire na Etterbeek. Donc to beli bino ba mama ya mboka nyoso boya o azala bolingo ya Congo vraiment tozo se la bino et puis le 18 ekozala na sa na nini sali ya exposition na Ezel. To beli bino kuna ekozala de 16h hein. Je crois les 16h. Voilà de 18h. De 18h. Donc, il y a un bon balawana vraiment pour la Kolobake, to boye, to sa pour reconnaître et te katan que président. Oaza bolingwa Congo, lingi vraiment Congo est bonga. C'est maintenant, aya pour manifester, on a biso ensemble, pour te bloquer, arriver à yé Félix, et puis pour bloquer ma kamouna endio, sotoko ki kondi makaye, atan que président te à Congo. Pour bala Congo, baza ko souffri, bala Congo, baza bo mabango, minembwe bat baza ko koufa. Toko ki ko tika e jamais apè sa maboko e pa tato aza ma kolomi lè, lo kwa matanga mboula te kangame. Bande kolanga boya ebele, poto tele melae, to lobi non, N-O-N. Toko ko ntibaka e jamais ata ke président Congo te. Bande kolanga boya ebele, puisque Congo eza ya biso mabele a Congo. Et tout dans la bakita et beleza ya bino, pourquoi que tu kabande na bino na Congo va souffrir te. Congo an ezali ya yo, ezali yanga, eza ya biso nyoso, ba mama, ba papa, ba na bilenge nyoso. Na beleli bino, ba bana o nyoso ya Congo, vous avez vraiment la souci ya mama na bino Congo. Liputa e fungwa me linge kwe, aza la besoin na bino pobo kanga e liputa wana. Boya, boya e bele pona kolobake. Toko ki ko reconnaître Félix en tant que président ya Congo te. Boya poto bloqué et sinon et kozala passe pour la biso en tout cas to beli bino nyoso boya bo manifester bolingo la bino o bozaka na ngona babe na bino ya Congo. Papa na ebite ce qu'il faut kolobalisu mususu to solo. Oui na loba ki sa samedi. Samedi oyo ya lobby samedi 7 na Bruxelles na 13h réunion moko ezali ya munene ya ba compatriotes, nous sommes résistants, combattants. Adresse, toujours pensa à Wate, toujours Kolobake. Combattants, nous sommes amis et bi. Il y a des combattants à Wana Belgique, tout la Libanda, il y a Belgique, a eu invitation à Wana inbox ou bien a eu un go na WhatsApp naïe. Donc, lobby à 13h, biso nous sommes tous à la Wana, tous à la place, il va bien se biso. Pour la toye ba ndengini ni tokosa la stratégie oyo ya koyambela le traître de la nation Chilombo azali koyawa Chilombo oyo akomi camarade ya bandeko ya mutu oyo azali responsable ya liwa ya bandeko na biso na est Chilombo oyo akomi camarade monene ya politika nambe Chilombo oyo alobi na biso to bosana ba mort na biso ye wana zali koya aye awa pona ameka kovani sabo kontina ye e biso tokoki kotika ye te aya kosala ba jale lo awa hein mutu moko te aya koyembela ye jale lo awa pendant que toyebi ke azali president na biso te ba oyo ba komaka na ba Facebook na ba WhatsApp oyo nyoso ayebi ke Chilombo azab mokontina ye te na Bruxelles. Tout à la sitting le 17, le 18, ba sitting est allé awa na Bruxelles. Le 17, tu vas l'andaye place ya kokeneko, akokeneko sala. Réception. Oui. Visite na école militaire. Biso to kozala wala na porte pona ko wolo laye, pona ko mokile eye bake. Mutu oyo azali kamaradi ya ba assassin, ya ba criminel. Mutu oyo akota na ba election ya moibi. Mutu oyo azali crédible te. Donc tozala wala le 17, le 18, tozala na Ezel. Place a koyamba ba Taliban,
Sitting est 5 ami pour la 18h, mais biso to rozala wana, to loba 16h. 16h to rozala wana. Maman, belela bande ko lisusu bayo kayo. Donc, on a belé ba papa nyoso au bazar la mboko ya Europe au bazar la possibilité nyoso ya koya to za la besoin na bino boya pour participer na sitting wana puisque sitting wana et ko débloquer ma kambo belé boye Félix a pesi ma boko na eba na batu au bazar la makila ba boma ba ndeko na biso na minute o na minembo ezana ya ko beba Congo eza malamu te. Yé azu maboko na ya pesa ba paya et puis pouvoir o ya sala ngo ezali pouvoir nommé ayibi ko yiba peuple congolais pouvoir na ye biso il faut to tellement to bloquer passage wana to la ki sa ye ke biso ba congolais to boyé il faut azongi c'est la peuple pouvoir na ye yango moni to zo telemela to zo belela bande ko na biso ba papa ba mama bilenge Bino nyoso, bana mama Kongo, liputeza kufungwa ma. Liputa mama Kongo, batu wako tombo lango, za biso, bana Kongo. Mama Kongo azo lela, yo mwala mama Kongo, nga mwala mama Kongo. Biso nyoso, bana mama Kongo, boya mama la biso azo lela, liputeza kufungwa. Kongo aza la besoin na biso bande kona ngai bon manifester et belé toza la besoin na bino o aza la bolingo a Kongo aya ko manifester na kati ya bolingo na Kongo kwa talisake ye Félix a gagné ke élection te ba pesa ke ango ko pesa il faut siko bino ba mama o boza la bolingo a Kongo o ba mama boleka na ba media bolobi ke boye ba ka sitting za te sitting yango wana boya le 17 na école militaire na Terbeck boya après le 18 na salle d'exposition na Ezel boya ebele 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 to rozela bino to robanda wana na 16h malgré tout ça na 18h se photo comme avant na 16h photo bloqué bango déjà passage ba kokota kate il faut que ça la ngo maintenant o amonike aza na posa ya koya en tout cas ameka ko contacter papa la nga kufa pona mboka O azana e ami na Facebook a senga e a kopesa e adresse na oyo e kozala pe samedi oyo ya le 7 e kozala important mingi pona biso nyonso to zala wana biso ba diaspora biso ba combattant ba combattante biso ba résistant ba résistante to zala wana pona bolingo ya Congo na bele li bido bozala ebele po to solo la to yeba eloko to kosala pona ko bloquer ye 15% wana ndenge azala na mboka oyo Toza vraiment la posa ya bino ba mama o baza na bolingo ya Congo. Toza se la bino. Nzamba bate la bino sika bozali. En tout cas bo manifeste ebele. Bo benga papa kufa po na mboka. O a yebi li mero na nga koko pe ko benga ngai poto kutana. Me bo benga papa kufa po na mboka po atali sa bino e sika de se zali. Ingeta na bino nyoso ba mama ba papa bilenge. Ingeta. Donc to lobby réunion stratégique. Réunion stratégique. Il y a Bruxelles et Zosalama, lobby samedi. Donc le loto da vendredi, lobby samedi, na 13h. Adresse Tozo Pesate en direct. Salle Ezali déjà louée. Tozala biso nyonso wana. Donc combattant nyonso yo, azozoa, atala na inbox, atala na WhatsApp, akomo na message pour naye. Place adresse Ezali. Le 17, grand setting na école militaire belge awa na Bruxelles. Tozala wana heure toza kotindi kango kala mingi te. Mais ekozala na avant midi. Le 18, tozali na Ezel na salle d'exposition ba sitting esi esengami. Tolo bala batu nyonso botelema Tote le mato la ki sa grandeur, ya biso peuple congolais, to la ki sa yelo konini to lingi, ata bakamati mwana mboka, o mwana mboka ba tche wana, tant que source, ya ba problème la biso eza ko silate, il faut tote le ma, to ya ko se exprimer. Tche lombaza ko ya awa, bovana na banda kote, boza la kakate devant ba écran, Bo commenter ba Facebook ko commenter chilombo chilombo boya chilombazaliawa akoyawa
tozala wana en face na ye toyebisa ye yango na ndenge ya résistance. Ingeta maman Véronique, belela bandeko nyonso tout pe place ozali, belela bango na ba Facebook, ba partager ba vidéo oyo, botiango na ba groupe, batu nyonso ba yeba ke awape, esi ebelemi, belemi, belemi. Kasi lobi nde samedi, na ba 13h, tomo na place, to bengami biso nyonso tout pour la stratégie. Oyo azwi message te na inbox ou bien na WhatsApp na ye akoki ko contacter ngai na page na ngai ya kufa pona mboka inbox ingeta tole bate totele mapola Congo tobele la pola Congo bandeko nyonso bayoka totika bandeko la biso ya minembo te bandeko la biso ya est totika bango te totele mapola bango toya ko contrer arrivé ya Chilombo camarade ya ba occupant ami intime ya Paul Kagame azali koya awa il faut toya mbaye ndenge toya mbaka Paul Kagame donc eliki koloba na ndenge ya lumbe lumbe biso nyoso totele ma awa to si to préparer makambo ebele nde tozo loba le 17 na le 18, ba sitting ezali awa na Bruxelles pour la résistant ingeta. Mama, soki okoselisa nga la komi na suka. Ok. La lingaki na loba la bandeko na ngai nyonso, en tout cas bozala wana po na kobloke passage oyo ya Félix po apesi baboko na bato makila bandeko na ngai. Oui, bapesi bambongo wana te. Soki boye la sitting wana te eli koloba ke boteki mboka na bino bokomi besklave ya ba Rwande. C'est maintenant mutu nyoso azwa vina ye azwa mboka na ye na maboko atelemela yango pour récupérer pouvoir na ye. Po il faut bloquer passage wana ngala boye kokomi esklave ya ba Rwande. Bino pe place bozali ba tata ba mama bilenge bino nyoso bo boya kokoma besklave ya ba Rwande. Yango na beleli bino ngala kozala. Boza la pe wana, boya tocha lumbe lumbe pona kolobake, non, N-O-N, na Félix to boyi. Ya pesi maboko na ye alobike, Kabila akomi frère na ye, Kabila bakomi associé. Il faut ko boya ngo po Kabila bomi biso mingi. Ya sangisi maboko na ye na bato baza na makila na maboko, il faut ko boya ngo se maintenant. C'est maintenant ba dekonanga et c'est maintenant bo telema sino Congo et kei na kokufa to rokoma esclave ya ba Rwande ba Burundi to tikali ba esclave ya mboka ya mukie lokola kusu na kata dota muto ba dekonanga bo telema to telemela mboka wana eza ya biso eza ya yo mabele wana to senga kinzambe ta pesa ki biso ngo ko pesa ye moko. Donc c'est maintenant beauté le melango bonzi mabambongo makila baso pesa bino te po mabongo makila ezo bloqué bino vie mabongo makila ekosala bino eloko moko te bundela mabele na yo po mabele wana ekopesa yo bakita oyo nyonso ezali ozala ngo na kata nzoto na yo manifester bolingo mboka na yo c'est maintenant c'est pas après non bande kolanga bozala wana tuka na beleli bino nyoso obusa bolingo Congo na beleli bino boya bozala wana ingeta na bino nyoso en tout cas tozo konté na bino bozala ingeta le 17 le 18 stop Félix Tshilombo stop Félix Tshilombo le 17 et le 18 awana Bruxelles pour la ba précision ya makambo ebele zangi inbox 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 to recevoir la stratégie na ba écran boété na ba réseaux sociaux. Merci maman Véronique. Merci papa. Abatela yo, abatela pe Congo. Ingeta. Merci beaucoup Ingeta.